Très cher ami téléspectateur, balandi yanga wabino Guy Laurent Lobela, analyste spirituel. Batata ba mama, ndenge tolobaki le 6 avril, papa Simon Kimbangu déjà abetaki cloche na ye et la kisi était année asika. Pona biso bakimbonguste calendrier na biso ebandaka le 6 avril to bandi mbula ya sika. C'est-à-dire 2023 na biso ebandaki le 6 avril. Et le 6 avril papa Simon Kimbangu kanga nyalobaki 2023, to bandi makambo nyonso a zéro. Mokonzi ya mboka pe, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, et azwi tata Simon Kimbangu, atie na mesa, et asengi na ba Congolais nyonso, ba Africain nyonso, to telema, to yekola likambo ya tata Simon Kimbangu. Nenge to zolo ba, tata Simon Kimbangu azalaki nani, tata Simon Kimbangu asalaki nini, et tata Simon Kimbangu pona nini ayaki na mokili oyo. Batata ba mama le 6 avril ememeli biso bitumba. Le 6 avril mokonzi ya mboka alobi pona pasi ya tata Simon Kimbangu. Le 6 avril mutu nyonso akofanda na ndako, l'été kofuta bino. Mais kofanda na ndako ya pamba te. Kanisa mukolo wana, kanisa pasi ya tata Simon Kimbangu. Kanisa pona nini tata Simon Kimbangu ayaki? E kanisa pona nini tata Simon Kimbangu akangi maki? Eza devoir moko ya kosakana te, parce que bato ya mayele bakosangana, bato ya ndenge na ndenge bakosangana pona koluka koyekola likambo oyo ya tata Simon Kimbangu. E bitumba pona biso bana ya tata Simon Kimbangu ebandi. Bitumba ebandi na ndenge nini? Parce que ndenge touti koloba, tata Simon Kimbangu bakoyekola ye na bakelasi. Tata Simon Kimbangu bakolobela ye na gouvernement, government. Bakolobela ye na gouvernement. Et tata Simon Kimbangu bakoteya ye na mangomba. C'est-à-dire mangomba nyonso bakobanda koteya tata Simon Kimbangu. Pourquoi? Parce que tangu oyo mokonzi ya mboka alobi to ramene conscience na biso sur une table pour être tout au cas étudier bitumba oyo tata Simon Kimbangu abundaki pasi oyo tata Simon Kimbangu monaki pe na tango yena batata ba mama likambo ekolongwa na maboko na biso ba kimbangiste, likambo ekolongwa ya biso ba kimbangiste, likambo ya tata Simon Kimbangu ekokoma likambo ya leta, likambo ya tata Simon Kimbangu ekokoma likambo ya Afrika mobimba, likambo ya tata Simon Kimbangu ekokoma likambo ya mokili mobimba. Le vrai Dieu oyo sengeli na biso bato to sambela pamba te, mokili ezalaki na kati ya ebullition, mokili ezalaki na kati ya désordre spirituel, mokili ezalaki na kati ya libunga. Et mokili pour le moment ekoluka ndenge ya koyekola tata Simon Kimbangu. Et natango yena tata Simon Kimbangu akozwa le vrai identité na ye oyo bakonzi ya mboka bakopesa na ye. Tala esika bitumba na biso ebandi. Biso baye tozali koyekola likambo ya tata Simon Kimbangu. Biso baye tokobeta katolo na likambo ya tata Simon Kimbangu. Esengeli na biso tobongama. Tobongama pamba te bakoya koluka biso tango l'état eko découvrir ya solo na sima ya ko étudier likambo ya tata Simon Kimbangu, na sima ya ko ramener conscience africaine po ete to yekola nini tata Simon Kimbangu ayaki kosala pe tata Simon Kimbangu azalaki nani. Tango l'état ekoyeba le vrai identité ya papa Simon Kimbangu, bakoluka yona ngai tata mama Kimbangiste po ete olakisa bango nini oyo yo yebi na kati ya tata Simon Kimbangu, e nini oyo yo sali na likambo ya tata Simon Kimbangu. Batata ba mama bitumba na biso ebandi. E natango yena soki yo na ngai tata mama Kimbangiste, tozali ko tepa tepa pona kolakisa na bizaleli na biso, na misala na biso, na ekateli na biso ya makambo, tozali oblige to lakisa lolenge ya tata Simon Kimbangu po ete mokili ebeta biso mabanga te. Le 6 avril batata ba mama eye na makambo nango. Le 6 avril ememeli biso bitumba. Le 6 avril
ememeli biso lisusu makambo ya ebele makambo wana nyoso esengeli emonana po ete na ba ebazali na kati na ba ebazali libanda basosola kimbangu oyo ya solo kimbangu oyo ya solo oyo akozalaka na lokuta na munoko na yete oyo akozalaka moyibi na misala na yete oyo pe akokataka makambo na ndenge ya kosakana te kasi na ndenge ya bonzambe kimbangu ya solo oyo azali kati ya baye baponami mpo na kotambwisa lingomba pe baye baponami mpo na kolobela likambo na ye tobongisama tobongisa bizaleli na biso tobongisa esaleli na biso ya mosala tobongisa ekateli na biso ya makambo tobongisa pe elobeli na biso pamba te kimbangu atiami likolo ya mesa bato ya mokili balingi babanda koyekola kimbangu ngai na yo tokolakisa kimbangu nini kimbangu nini oyo ngai na yo tokolakisa na mokili soki bizaleli na biso ezali malamu te kimbangu nini oyo ngai na yo tokolakisa na mokili soki efandeli na biso pe ezali malamu te bitumba na biso ebandi batata bamama tobongama mingi bakobima likolo ya likambo oyo mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi alobi totie kimbangu na mesa tokanisa bitumba na ye toramene conscience na biso po ete tokanisa bitumba na ye elaka ya tata Simon Kimbangu ezali na nzela ekoya pamba te mingi oyo tozali na kati ya lingomba tokobebisa lisusu ya koleka tokobebisa lisusu ya koleka mpo na nini mpo ete ntango mokili ezali koya mpona koyekola kimbangu mpona koyekola misala ya kimbangu bamona ete ya tala baye bino bozali koloba kimbangu azali nzambe tala baye bakozalaka na kimbangu tala misala ya baye bakozalaka na kimbangu tala bizaleli ya baye bakozalaka na kimbangu batata bamama tata Simon Kimbangu akokoma patrimoine ya mboka na biso tata Simon Kimbangu akokoma patrimoine ya ba africain pe patrimoine ya mokili mobimba tata Simon Kimbangu akokoma sujet ya kelasi na biso sujet ya gouvernement na biso tata Simon Kimbangu akosoma akokoma sujet ya ba probleme na biso akokoma sujet ya ba prière na biso tata Simon Kimbangu akokoma sujet ya ba solution ya ba problème oyo biso tozali na yango engai na yo oyo to lati kombo ya tata Simon Kimbangu esengeli na biso tozala ba représentant ya likambo ya tata Simon Kimbangu na ndenge ya solo pamba te mokili bakoya koluka biso ba tata ba mama ndenge tozali koloba oyo biso toyokaka ezali oyo nano boyoka te pe oyo biso tomonaka ezali oyo nano emonana te parce que nous sommes les analystes spirituels na eleko oyo mokonzi ya mboka atomboli tata Kimbangu tokomona bato ebele oyo bakobanda kobima Kimbangu azalaki nzambe te Kimbangu azalaki noko na biso ediangenda asalaki boye mutu songolo asalaki boye bato wana nyonso bakobima bitumba na bango ezali nini kobundisa likambo ya tata Simon Kimbangu pamba te misala oyo tata Simon Kimbangu azali kosala misala oyo tata Kimbangu asalaki esili komonana eloko ebandaki kozanga reconnaissance c'est à dire oyo tobengi yango conscience e mokonzi ya mboka a ramene deja conscience ya baiki bana mboka a ramene yango sur une table mpona koluka koyekola Kimbangu azalaki nani misala ya Kimbangu azalaki nini batata ba mama tokokende na bino mosika te posa na biso ezalaki kaka toyebisa bino boye likambo ya tata Simon Kimbangu etiami na mesa epai ya mokonzi ya mboka e asengi na conscience africain asengi na conscience ya baindo nyonso esika bazali conscience ya baiba kongole nyonso esika bazali toyekola likambo ya tata Simon Kimbangu koyekola likambo ya tata Simon Kimbangu ezala ozali kimbangiste te okoyekola likambo ya tata Simon Kimbangu ezala okendaka na eglize kimbangiste te okoyekola likambo ya tata Simon Kimbangu osalaka na gouvernement epesameli yo
Oye pour la likambo ya tata Simo Kimbangu. Ozali moutou ya mangomba moussousou et pesa meli yo. Oye pour la likambo ya tata Simo Kimbangu. Ba étudiant, ba na ya kelasi, et pesa meli bino, toye pour la likambo ya tata Simo Kimbangu. Tango e koki, poete, oyo tata Simo Kimbangu alobaki e koki sama. Peza kokaki ko sala yango ou pa. Mais, ngonga na yango nde esi e kokaki. Ba enyo so bazaki na kobatama. Ba enyo so bazalaki ya kobombama. Mingi bakoya bakoloba ngai nazali famille ya tata Kimbangu. Mingi bakoya bakoloba pe ngai nazali noko ya tata Simo Kimbangu. Mingi bakoya bakoloba Kimbangu abota te. Mingi bakoya bakoloba tala maye Kimbangu alobaki ezali ya lokuta. Pamba te tokomi na tango ya conscience. Papa Simo Kimbangu alobi lorsque le peuple Congo bakokoma na maturité spirituelle po ya kokanisa. Tango bako koma na maturité spirituelle nde na tango ena ngai na kobala elongi na ngai epai na bango po ete babunda bitumba oyo bakomisa yango tina suka etumba yango ezali nini etumba yango ezali oyo tozoluba indépendance spirituelle ezali ete tous à la libre spirituellement, tout dépendre na biso moko pambate, mokili etonga maka na spiritualité, nyoso oyo to salaka, spiritualité moutou e preceda kaliboso, ne biso bato na bonzo to yaka ko remplir, ma spiritualité e sali. Soki to zali libre spirituellement, to ko kelate, soki to zali libre spirituellement, te, toko vivre na accord na tata Nzambe te. Pamba te, Nzambe, asala kakaka na baye bazali na connexion spirituelle na ye. Et tango tozali libre spirituellement te, mwaye, to sala maye Nzambe atinda kibiso na kati na mokili e kozalate. Yango moni, tata Simo Kimbangu apesi biso devoir. Pamba te to bebi saki, yalobi. Bozu wangayi. Poti angaye liboso, nga na kobunde la bino na makambo nyoso. Mukonze amboka lobi, ukanisa pasi ya tata Simo Kimbangu, biso nyoso to fanda na bandako. To yekola, to benda, conscience na biso ensemble, pona kukanisa mokolo wana. Iyo na ngayi, denge to uti koloba, baye to benga mi bakimbangi seto bunga, mapamba te bitumba na biso ebandi. Bitumba na biso e bandi, ezali na de vole. Mingi bako ya koluka biso, po ete to la kisabango Kimbangu. Misala ya Kimbangu, bizaleli ya Kimbangu. Nini Kimbangu wa salaki. E tango yebi ya ngote, ozali na pasi. Mingi pe, bako bundisa biso pamba te, bango bazali ko ya. Koloba ete, Kimbangu, azalaki noko na bango. Kimbangu abota kite. Pamba te, posa na bango ezali, richesse to héritage. Ya molimo oyo tata Simo Kimbangu atiaki na kati na bana na ye e bango ba beneficier na yango. Yango omoni tata Simo Kimbangu alobi mwana nyoso ya tata Simo Kimbangu esika ozali batela elembo na yo. Elembo na yo obatelaka yango ndenge nini? Elembo na ngai na batelaka yango ndenge nini? Parce que tango mokili koluka biso obstacle ezali se bobele moko. Soki ozali na elembo te, elembo na yo soki ezali te, batata ba mama, natango ena elonga ezali kati na yo te. Bitumba na biso ebandi, biso ba kimbange ste to bokama. Likambo ya tata Simo Kimbangu, le 6 avril, iye na makambo nango. Nakati ya le 6 avril, pasi ezali. Nakati ya le 6 avril, esengo pe ezali. Esengo ezali pona baye baponami, esengo ezali pona baye bakotosa mibeko, esengo ezali pona baye bakolanda tata Simo Kimbangu. E pas ezali pona baye bazali kotchola, e pona baye bazali kobundisa likambo oyo ya tata Simo Kimbangu. Mingi tozali na kati tokosepela, mingi pe tozali na kati tokolela. Mingi bazali libanda bakosepela, mingi pe bazali libanda bakotchola na mai. Pamba te papa Simo Kimbangu alobaki. Lorsque le peuple Congo a kokoma na maturité spirituelle, a kote le mapwete a défendre likambo oyo ya indépendance spirituelle. Et na tango ena ngai moko Kimbangu na kozala liboso na bango pwete babunda bitumba oyo. Et puis elonga e kozala se bobele
epai ya ba pronami pe elonga ekozala se bobele epai ya baye bakotosa malako ya tata Simon Kimbangu. Analyste spirituel Guy Laurent Lobela bolandaka biso toujours na ba réflexion spirituelle na biso na Africa 21 TV nde esika nini tokotia kaba ba réflexion spirituelle na biso na YouTube. Merci. Africa 21 TV, un nouveau monde. Africa 21 TV. Africa 21 TV. Africa 21 TV. Africa 21 TV. Africa 21 TV.